Nous souhaitons happy birthday à celui qu'on appelle JDT Mulopwe. On a mis ça na biso ya maison, Fondation Ridi Kaombo. JDT, tolingi Nzambe apambola mpe so nyonso. Boss na biso Aridi Kaombo alobi alingako comme frère na ye, alingako lokola musicien na ye, alingako lokola ndeko na ye. Donc c'est un peu ça. Au nom de Fondation Aridi Kaombo, happy birthday to you, Jackie. Oyebi déjà émission ebandaka na nzembo na yo. Tolingako makasi, zonga oya osala promotion ya nzembo na biso ya kitoko embeki boss de boss Aridi Kaombo. On peut prendre aspirine po yango te likolo amona yo atali weye tozwango yoyembaka. Ouais, mais so yambi moyembi, fo otikela yo. En réalité, bato babetaka guitare nde bakobeta mo mokinga, nasanga mwa kapela na cadre. Mais eza kote wana likolo. Likolo yamuna ye kaka liwa ye, kaka liwa Kelvis Nkoi, kaka liwa ye oma ye fifisi wa ye ga central ngara sinye ndeyama ngandimi ngajire oramurangamo oramurangamo epona yo limako ye okolo ya liwa nga bambi otuna te ye mokolo koyokanga kati ombaolela te ebongaki tofibisanga bombo bongo kokomisa ngai inoportant bongo tina nsima otikanga nga yotikanga shabadabada bombi bombi shabadabada fifie siwa shabadabada. Ça fait longtemps na yawa te. Est-ce que osepeli te ndenge omoni ngai? Koleka nyonso. Nga signe neyoma Kelvis Nkoye le 13 février niware na ye boya ebele omona quadra akoyemba. Na bajaloux boya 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 bosepe boya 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 tobina. Donc C'est pour dire déjà que c'est le 13 février 2021, le Quadra. Le 14, c'est Valentin. Le 14, donc Quadra lobi akobeta répertoire ne nyonso oyo ozala na poto bana okanisa esprit bancaire nokozwa visa bien, ça c'est bien. Mais natikeli yo micro, natikeli yo. Ça, c'est pour toi, David Emangaya. Ouais, toyoka yo, yo fo yembaka noka. Rizzy Kambo, c'est pour toi cette belle chanson, hein. Tu es de Massambo qui musicien. Gloire Kazadi, bonjour à toi Gloire Kazadi. Chez Istanbul, le chef, hein. Marc Bongo. Deborah Loawa, madame. La vie de ma chère, les nouveaux producteurs. Na motema na yo ekomi cimetière déjà ya souvenir vivant ya kobomelongi na ngai na bato ya motema na yo ekomi lilikagala histoire ya bolingo ya yo na ngai okomosonika entre parenthèse omawe na motema. Motema basi komawe ayoka mwatela bisoki bakumeli yo nsango ya fontaine oyo ebimisaka mai couleur makila miso na ngai etebe boyemo. Conscience na yo soki ezangisi yo kozwa mpongi la nuit. Ebeza mponga yo awa. Achange ngai adresse. Olongwe na zembe Namemi nga na mama yemo. Réanimation. Ezala ozonga saison elanga yango ekomi kobanda. Okoya kozanga ntina fololo. Nakobwaka na lilita na ngai soki lobi na we. Ntumba mazikini. Anda eza mopaya eyaki ebebisi makambo mpiki. Yango batumbaka mona te. Atako atumbi ndako limbisa ngai etete bwengo. Eza rien sala sala. Nokila wete eza po miracle eza ema po ya rive. Nyonso tala ndimi mama ngai namona pasi. Ndenge nakomi ata aza bola kolinga te nalinga ye. Maya kokwa te eza suka libatiaka ngo ti na ti. Mpona nga place ekoluka mua bato zomi. Bango benganga mobulu eloko nakalaka te na vie. Ne t'en fais pas mpona nazala maboko ya merteza. Ifisi waye. Kelvis Nkoyi, Dimitri Merveille Ramola Zolela. Motema pasi. Soki naweteza moni ezelema po ya rive yozotala nibi vraimen ngai namona posi ndenge nakomi ata aza kolwa kolinga te nalinga ye maya kokwateza soki batiaka ngo te na ti mpona replace ekoluka mura bato zomi bakobenganga mobulu eloko natalaka te na vie. Ne t'en fais pas mpona manazala maboko ya mère Teresa. Mbali pasa ye papa wa ye. Mbali pasa ye na ye ma na ngai. Quadra, merci Quadra Koa ye. Chers amis, ces derniers temps, toyeba ke pandémie ya coronavirus ezali ezoboma ezoboma nzambe ye yawe tala ye papa ye pasi. Lavez le main, dites aux enfants de le Merci faire papa, pour moi. papa. Oyo alelisanga naosala émission oyembaka. Naziwa mosala na ngai Kelvis Nkoi Didier Okite excellence papa na kenti eza rien zala rien zala rien soki na wete eza po miracle na Brazzaville Patrick Efila. Ça, c'est bien. Freddy Batanga sécurité quoi. Mais en fait, naosenga Quartier Latin, naosenga omba naosala programme wana Quartier Latin, tosala live moko dimanche spécial, ce sera juste pour chanter, hein, pour tosala campagne na concert ya Quadra ya le 14 février na New Arena na mikili. Donc c'est un peu ça, les gens donc ebeta na poto po tosepelisa ye quoi. Papa, naza mposano dimanche wana soki opesa nde oyemba bon, opesa ba bon dimanche numéro na téléphone. Bon dimanche à tout le monde. Bon dimanche à toi, Jike Pelenga. Bon dimanche à toi. Bon dimanche à toi, Pichu Mapesa. Yaya na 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 Mapesa. Bon dimanche à toi, Odile Manzaka, mwasi Nzambe. Bon dimanche à toi. Bon dimanche à toi, Gare Centrale. Bon dimanche à toi. Vraiment, vraiment, oyebi ke bato Angola babi Fifisi batika ombayemba oyemba dimanche wana live dimanche wana na Gare Centrale, aoyemba wana mpona kosepelisa bato nyonso balingaka omba lipasa. Garçon mpenza azoleka boye na Aridi Kambo, ayebisinga si babotika yemba, mais faut akende koprépare live ya dimanche wana. Tozala na Quartier Latin mpo toyoka bango lisusu. Donc Koffi Olomide, nous avons besoin eke toyamba bato nyonso. Pourquoi pas yo moko mpe? Ça fait 2 ans depuis de recevoir le na Gare Centrale. Voilà, totikela omba aclôturer, hein? Numéro ya téléphone. Ouais, donc batutu boza na mposa komona komba, nimero nanga telefone yango yo, yango, yango, yango yo. Yango yango ye ye 084 50 22 370 obengi ngo ozwi nga moko 084 50 22 370 obengi ozwi nga moko eza mpe WhatsApp. Butu ya lela. Ndoki oma ndoki. Nga moko na ndako mawa etondi nga molema mbula ekonoka na motema nakolela malili na nzoto ye tinoza wapi mami esusi susi ememi nga mosika esusi jina susi ekomi. Let's stay united. One of those dark days have come. United, it don't matter the corner you come from. Kawiri tokira, azaye. Kawani we have a bam, wazaye. Oh. Quoi d'autre de mieux que l'unité, que l'unité. Oh. Il faut se sensibiliser, sensibiliser. Africa, make we fight and more. Africa, we got the power. Oh, Africa, time to shower. Oh, Africa, our Congo, yeah. Um, the future is bright. Together we fight. No matter the darkness, oh, we shine the light. Yo, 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 mama. Africa, eh. Wele, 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 mama. Africa. Tolebaka muzika shiba na yo, coronavirus, eh, tu as gâté le show. Tout le monde sait qu'en Afrique, eh, on aime danser, mais rester confiné, eh, ça va aller. Fais pas espoir car le meilleur est à venir. Oh. When them sit on nunuza, let's do this soon. Imana chanye fula. Oh. When them sit on nunuza, let's do this soon. Africa, Make we rise up, eh. Africa, Make we fight up, eh. Africa, We don't go give up, eh. Africa. Everybody play your part, eh. Yeah. Africa rise up, Africa stand up, yeah. Let's burn this thing down, let's fight, let's fight. Fire burn this corona, so you know every man is a soldier. We be fighting this over and over until this Babylon goes down. Tomibatela wana Afrique, coronavirus eza réalité na Kongo ye. Olingi olia, c'est bon, asi sokola maboko na savon wana ça va. Quoi d'autre de mieux que l'unité, que l'unité. Oh. Il faut se sensibiliser, sensibiliser. Africa, make we fight and more. Africa, we got the power. Oh, Africa, time to shower. Oh, Africa, our Congo jama. Yeah. Western Uganda, Koro Corona, Bamisasira, Sira, have mercy, Iratusasire, Tusasire. As Africa together we can fight. You should sanitize. Corona, corona, bagango. Africa fight and make it bagango. Turn on the light, turn on the light. Together let us keep the dark away, dark away. Now it's our time to fight this. We keeping it clean and we keeping it safe. We stay positive, tout ça va passer. This time no be time for. Nous sommes de retour sur ce plateau. Il faut comprendre quand nous sommes en direct, on peut parler. Hein. Nous allons recevoir pour vous monsieur notre artiste bien habillé, monsieur. Merci. peut avoir la bise. On arrête qu'on se protège. Un peu plus d'après les places. Voilà. Bonjour papa. Bonjour. Bonjour. Gianni Pacha, bien habillé déjà. Merci, merci. Félicitations. Merci. Nzembo ya corona na on sepeli nango. Yanga? Oboyebi Ya biso nyonso na ensemble. Afrique. Ouais. Merci. Toujours se strain nango on C'est dirait gentil. bientôt garder ka total. Ouais, tokosala yango pas en direct. Ah. Ouais. Encore mamie, bonjour, encore mamie. Tomibandela wana Afrique, coronavirus eza réalité na Kongo ye. Olingi yolia, c'est bon, kasi sokola maboko na savon wana, ça va. Gouvernement congolais, corona zéro. Gouvernement burkinabé, corona zéro. Afrika mobimba, tomibatela, tomilengele. Ngaye Afrika. Voilà, félicitations, bravo. Mais nalinga nzembo na yo outa koyembela. Docteur Nsimba Luzai. Docteur Nsimba, nandoka nde komwa Docteur Nsimba na posa nango wana exclusivité. Fait tozalaka du makasi na nzembo yango. Ouais. Mais banzembo Slow ya wana. mpe ezali, tokoyoka. Toyoki, ouais, tokoyoka, mais bobongiselanga yango ezali. Tobongisela, tobeta, mais tobeta Confession. Eza banzembo ezoya. Confession, Bapunition, mais lelo tokoyemba Confession na Mystère. Ok, c'est bon, on peut prendre Confession et Mystère, voilà. Alinga. Juste un mot. Nazala très à l'aise. Non, mais il faut à l'aise oyebaka na Congo. Osala mosala bien fort. Merci. Et puis Afrique esika totala déjà. Merci, ça nous flatte. Un petit David na libanga moko akweisakenga me Goliate. Nakotala bango, talakinga ozwakinga mobimba minzoto na sanza tabangali makasi basilisa jamais molili nyonso na kati ya mboka na jetemeno moko ebengani basusi na bachagrin nyonso nga nazwa na finanga. Eh. Ah, yeah. Mosunyo ekoti mbanzi, ebangaka te makala moto mpo yango ekokomisango kabri. Chéri chu, banga tonga te, kosala pasi ekozala mpo na bonne santé ya bolingo ya nga na yo. Na mitiki na maboko no lokola farine de blé, salama solingi lipa to gâteau, katana to biscuit, mikate tokominyonga na boya te eza bolingo. Nandimi nasika na moto, nandimi nakufa na bolingo. Toleka ngo bango. Aza lokwa se moko ebeta déjà. Sewasa bolingo oesovenga na place ya ambulance. Okotila sopera makambo eza. Moto ya bolingo ezopela koleka fura mapa, moto ya bolingo ezongala koleka volcan. Naleli moto e bondelanga lokola mama abondelaka oya ye bébé Pasha, boma moto e. Jani, boma moto e. Eloko apema bacubi tonge basuki te o incroyable. Hey, mame manitwa motema. Eke bongo. Eloko apema bacubi tonge basuki te o incroyable. Eloko apema bacubi tonge basuki te. Pasi nazoyoka moto ayebi te o. Moto alelonga nalalaki te aya. Pasi na motema siwaza te. Bebe nanga lobola liwapi ye. Wadole chuma e. Moto alelonga nalali te. Makanisi elekisi kobanza yo. Siti kutu bien ezobotisa makasa. Bolingo na motema ezobota se susi. Koma moto e. Pardon Jenny, zonga no na ndako. Nandimi nalalaka nanga na bato. Nandimi nalala nanga na karo. Kashalala yo moko na mbeto. Soki ya miso ezali liziba ya Bethesda. Eke bongo. Musique. Musique, hein. C'est la musique congolaise, hein. Ça se passe comme ça chez nous en RDC, voilà. Nous, c'est comme ça, là. Nga nayebaki oyembelanga nzembo ata Gisèle Zinda ni stream otieli wana mpe ezali wana problème te, wana père. Tozwango kasi Fiesta Mbwa. Tobeta nzembo nalingaka mingi. Obi bon, ata Rossignol, toke Rossignol. Naverrouillaki toutes les portes mpona sécuriser les seuls bijoux Nzambe apesa ngai. Esalaka esengo akomonako tous les jours, naza tranquille. Nzambe, nakufa noki te, noki te bahérité mascoche na ngai. Pour ezalaki elengi soki eza départ unique, yango naboyi kobandela bolingo na Rossignol. Solo vocal na elengi ezobelisaka mu mpona mpo nabengeli mama, nabengele papa, nabenga banoko Charlie James, papa na Shasha, mpona bolingo na yo nakomosamba zampienya. Yo nde juge ya procès, katelanga likambo, avantage ezala na ngambo na ngai. Nazelaka se yo ozongela ngai mpona komi na ye sécurité lokola kondoko na maboko ya bayankea. Tirasa kovivre eza te fifisiwa. Nzambe, Nzambe, Nzambe ala yo mei sala mokengeli nanga. Nzambe ala yo tinda banjelu babateli na yo bazala mpe na pasha. Eloko yo bolingo ezalaka sukali na ebandeli, amitié mpe ezalaka sukali soki boyokani. Papa e, nazobela papa Herve, papa Mathias. Téléphone continue. Musique, c'est bien. Mais nzembo monaka biso po directeur asali biso. Bon, mystère, toke mystère. Directeur biso mpenza aleki mosala, mais barrage ecomplike biso. Mystère. Mpona mwa biso. Nzembo mpe kotaka kichacho ekwata. Lams Perfect, Armik Falai, Maître Benjamin Shema, Nichi Kelo, mwana Bandalo. Eh, ah, eh, Jadi eh, Pasha, eh, ah, mama. Mo Kristo nini azala contre Jésus? Musulman nini azala contre Mahomet? Mobwa yo bebe nanga lelo komi contre nga, mwana mama ye. Esi eyebana ke nalingaka yo ye. Moto asalaka nini azala contre Satana? Mobwa yo bebe nanga lelo komi contre nga, mama, esi eyebana ke nalingaka yo ye. Nzembo Fisiwa Full Boss alingaka yango mingi, napesi bango te ye na filet. Puis nabosani te Bluetooth, Rossi Bluetooth, le nécessaire, Arnaud Wambibo, l'homme selon son cœur. Esi eyebana bolingo nanga Jani ya Pasha, esi eyebani noti ndombe, esi eyebana bolingo nanga eza Sport Kasai, esi eyebani elokwa moyibi mama ye, elokwa moyibi suba ezalaka sukali, eloko ya bato suba ezalaka na elengi ye, likambo ya kobomba soki eyebani eningisaka mboka, eza lisusu na intérêt te tobombe se dévoile, esi eyebani ebani ebani ke na lela ya prisonnière d'amour nanga ye, enfermé na kaja bolingo na ye, libéré esprit nanga ye, makambo ya bolingo eza mystère nanu namona te, makambo ya bolingo mystère nanu namona te, mobeti na moto azobetama bazolela elongo ye, ezoyebana te nani akokani ye Jani ye, et pourtant moko likolo moko na se, kobanga synonyme pasi to elengi nzambe na ngai obomanga, tala ndenge obominonga nakobika te o. Jani oyemba kitoko. Solobo il faut pardonner. Poto eza mwa partie ya moke ya vie na biso ya Quadra, napesi bango te biloko ya bon Oyo dimanche. tozozwa nyonso. Et puis bonne chance na vie na biso azokende kobeta yo arena, donc makambo ya Le kitoko. 14 février. Ouais, le 14 février 2021. 21. Moto moko e maya miso nanga nazosala se mokolo kozonga kozongelanga zonga penepene aéroport nga natongi mwa ndako. Nana des annonces natika yo ozosilisa na yo. Nakobika Merci te infiniment. o. Christopher Kabina, félicitations. Merci beaucoup na Christ, na Christ. Napesi bango mbote quoi. Abi félicitations pour oyembi na yo ozoyemba kitoko. Merci infiniment à Ridi Kambo, le sponsor de l'émission Gare Centrale. Merci pour votre assistance. La famille est tellement sacrée. Merci à Papi Flash depuis Luanda, il y a Nanette Nzongo, Rama Kanene, il y a Lydia Kanene, et puis Peggy Kiala, il y a moi Sinaye, et puis voilà, je dis bonjour à Gilles Makaya, Hollanda Bisso, Peggy Kiala et Thérésia, Gilles Makaya, bon dimanche à toi, Patrick Difania, bon dimanche à toi, Patrick Esozino, Hervé Katanga, la Bon dimanche à Katangos. El Rice, Rice Matadien Rice quoi. Matadien, en tout El cas, Rice. Zawana Bisso. Fiestambo, merci à tout le monde, David Machera, Rodrigo Kiala, merci à tout le monde. Vasco Mabiala, merci beaucoup. Kosai, Zalara Nae Malamu, Azala Hein? Malamu, Mina Tikeli au plateau. Vasco Mabiala, c'est Bozala bien. Eh, tozala ye pete. Ala suna yo te? Non, ve ayaka kaka kokoche biso bapeti na ye, nde tozalaka te. Ka bose boza na ye? Toza ne pete. Wana ve kaka azalaka play na bapeti lokwa babiso, tosolaka kitoko quoi. Boa pe bien na président Kakala. Mpo na nga oui, toza bien. Ok, natikeli yo temps oyo désannoncer. Numéro na téléphone déjà. Avant nga natikeli oyemba. Bon, mon numéro de téléphone c'est plus 243 81 39 18 551. Je répète, plus 243 81 39 18 551. Ok. Voilà, je vous laisse ma maison, mon plateau. Ami, voilà, yeah. Denise Abitakone, Chichi. Moto nga nalali te, makanisi eleki seko.